Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha, chronique d'Inet TV, place nini ba analyse kitoko ba analyse organique na bio et l'obamaka. Nga mtu nabino toujours ba na France, nga mtu nabino ba na Belgique, ba na Canada, ba na États-Unis, ba na France, ba na Angleterre, Allemagne, pays scandinave, bino tout ba na Europe, ba na Asie mobimba, bozala na Turquie, na Moscou, na lelaka bino trop, ba na États-Unis, ba na Nouvelle-Zélande, ba Australie kuna, en tout cas, Gilmas, mtu nabino azawa na kacha chronique d'Inet TV, place ya masolo. Lelo na zolo bela ba titre na chiwa na zolo bela ba musicien presque tout na kache emission oyo. C'est la première fois na sala makambo oyo mais je serai vraiment na je serai na capacité na ngai na kozala moi sereine pe moi na résumé ya kozala makambo parce que na kende na kende na vidéo na ngai pendant pas plus de 20 minutes. Alors na bandeli nani wa makambo oyo il faut qu'on félicite Inosbi, Bébé Tassio, le tigre de la musique africaine, na concert, spectacle, Bimisaki Lobby chez Temba avec un concert, vraiment, Togoki Kolobasu Makambo a concert et à Inosbi, puisque c'était un musicien plein de talent, bourré de talent, a ebi comment communier na public et na tant ou ya concert, il fait des choses vraiment professionnelles. Inosbi azasu mtu ya kopresente tena milia ya musique congolaise soki likambu esalemi na compte ya ba musicien jamais tokoki kozape kombo ya Inosbi. En tout cas, plein de bonnes choses na makambo za kosala na musique na biso ya Congo ti montre de quoi tu es capable. Oza kolakisa na monde ki on ne peut pas parler de la musique africaine, musique congolaise ça parler de Inosbi. Merci, courage, félicitations avec équipe Naomi Bimba ba Jizo ba HB tous en presse les managers les plus intelligents na musique na kilelo. En tout cas bino tout team Mobimba to pe bino merci félicitations courage pe na makambo boza ko memela biso na musique ya Congo surtout Afro Congo number 1 oyo eza ko bouger monde na kilelo avec toujours na pointe Muselu oyo rythme ya sika oto ezokutoza ko consommer na musique na biso ya Congo oto mesenite. En tout cas Inosbi akomi ko imposer ba rythme na point nyoso na musique na biso ya Congo biso ba to meseni na barumba na ba générique ba seben lelo to komi ko s'adapter na Afro Congo to komi ko s'adapter na ba na ba ama piano ndenge baza ko benga ngo mais en tout cas aza ko imposer rythme na na musique na biso ya Congo. Félicitations. Deuxième point, nga kina lobela makambu oyo tomoni epa ya ndeko na biso fere gola. Bandeko bo fingi mingi pona kaka ko lobela fere gola na nini surtout na pona ndeko na seser na biso oyo soki I am vita auti ko démissionner. Bomoni émission bo fingi elinga ebimi vérité na lobaki ke entourage ya fere ye mwasi na biso wana mwasi wana I am vita auti ko poster na Instagram na ye alobike bakale zalaki ebele na musala na ye depuis abandaki bakale mtu na mtu azolinga koma manager ya Fere Gola a demissiona kite parce que mobali makambo ya mwana ba foyer te ce n'est pas ça aza professionnel a demissioné puisque ba attaque ba menace ba bato dans les rues zaki ebele autour pendant service na ye na nini na pembeni ya Fere Gola. Bandeko na nga bago bagoloa soki tozana explique ya koloba fali azabo fere azabo Inosbi totala kape ba valeur ya ba artiste na biso mutu lokola Fere Gola akoki jamais kozonga sima na minute asia ziba pa moya kozonga sima za sute mutu lokola sere wana amemie na asali mwa eloko moko boto moni ba actualité ya Fere mataki deja batu bane koyoka kolobela Fere partout. Fere azalaki deja mwana ya mama wana puisque manager azalaka musicien za la kaneti produit ya manager ye mtu aza ko ba place nini ya komema ye place nini ya koloba nini ya kolobate depuis sortie médiatique ya Fere après prison to mwana ki mwasi wana te balobaki azaki okipe mais makambu Fere alobaki ezalaki ko coïncider te na makambu oyo Fere alobaki na sortie na sortie médiatique na ya liboso oyo alobaki penza mwasi wana azalaki wana soto konkordiango mpe na oyo alobi na Top Congo bokomona ke bakontradiction eza ebele yango tozai kotuna mwasi wana aza wapi puisque ndeko na biso produit na biso oyo tolingaka mingi Fere makambo aza koloba ezali korime te na ndenge mwana mobali akoloba atake musicien na miso ya bato
Na lobaki lisusu bande ko na biso oboza ko linga bino bozwa charge wana ya ki manager ya faire gola. Depuis que boza ko bundela boza ko lukisa parti wana boza ko lukisa musala wana. Faire za na France lelo alobie moko moya bimezate. Depuis que abima boza na capacité ya ko sala mwa ba eloko moko bo faire moko lobi azana morale zana se. Azana kati azana difficulté mikolo. La seule chose oyo ko bimisa musicien azala lisusu vrai. Eza kozongisa esengo na na kozongisa le esengo esengo na ya za musicien soki bo pesier ba place ya repetition net ba chijonga bo football ou place wana faire soki ya beti ake kobeta concert acoustique akotondisa mutu lokola soki banani o ba banani oyo Ernesta soki mutu lokola bina filé azokende azokota Paris ya beti pe mbomba mwa biloko lokola ba chijonga azotondisa e richota na bazo sala yango au plus forte raison, ce qui a plus forte raison pour le col à faire. A Kosakana Nango, ba place est belle si ka faire à Kokota Boye, a bête moi concerné, a epe batu basepeli, et bozong sa morale ya faire gol à l'icolo. Aza bloqué kolon kobima na France, mais aza bloqué te kosala ba activité. Bino boyoka kamutu na ndenge ya mabe, tellement que boza ba fan moko ba egri bolinga kamutu alo ba vérité te. Biso to bundela faire, nga na bundela faire boyebi yango bien, na bundela faire fort. Mais bino bo bundaka te, musala na bino kofinga, musala na bino koloba, tango supe bo telecharge ka banzembu na yete. Bo streama ka pe faire te, mais biso toza ko streame faire, tozo telecharge faire, pe tozo lobela ye. Mais bino batu ya libanda, bozo ye bate, bozo koprema kamuni nezo leka te, boza wana paka kapona kofinga. Faire sete mizise o ifuaza la tujuna actualité. Na niveau ya France ata so bakangi eko kanga mutu bakangi esprit na yete azaka kana ba condamnation mais aza libre ko sala makambo Cheikh Djonga ki kubeta basale zebele ko beta mo ba concert na yako ko tsa mo quelque chose azong sa morale bien mais so muta lobi boy yo yuma elongi mabe ata so bo fingi na koloba parce que ngana lobela ka fere na koloba eza choix na nga na zwa eza risque na zwa ko lobela fere bobi combien de fois batu ya fali ba finga batu ya fere bazo finga pona ko lobaka ba vérité na ko loba toujours na ko tikate fere c'était un artiste tout fait soit to bani ko lobela ka fere za mungongo ya bien mungongo ya charme wana ça ne suffit pas il faut ala na mbatu ba bi ko sala marketing batu ba bi ko sala maka botala sika mtu lokola fali marketing ya stade na eza ko tambola Marka uza loba loba ka mingi. Ngana lo inebisa bino ke Marka uza bino bozo loba za soda makasi. Ki soda makasi esala ke loko te na miziki. Soki prodi na bino eza ko travaye te. Soki aza miziki, aza soda ya solo. Soda makasi. Ayaka na nini na guerre. Paske so soda ke deke guerre. Soki azongi fwa zonga na bite. Bite de guerre. Marka uza zonga na bite de guerre nini. Depuis kato zomo na Marka uza zongi na makambu ya malonga. Era za koloba kotambo la mutakala na kosere ya batu. C'est ça, que ça cause la magnini. Concernant autant que peut beta ma tokotala so autant la bulumbu tokotala. Puisque marketing boza ko sala bozo sala lande faire gol eritnani oyo. Fali marketing ke faire gol. Er boza ko le ka tu boza ko ba faire sali boy. Ma ba réalité bi mi pona faire fali. Fali pe azo ko bénéficier makambo boza ko loba. Eza la di bien, eza la di mal boza ko sala promotion a fali, ole ko sala promotion a faire. Batu bozo leka na ba chaîne na chaîne pona 30 minutes 10 minutes bozo kozo pona ko finga fali et puis bozo bozo sala marketing na ete bozo ko sala bozo ko détruire faire gola et na lobaka na zako lobango na tina oya ko inanga italie mena ko loba oya ko linga akosepela pena makauna zo lobate aza pena ye eza na baoba ko sepela nango lelo tozo kasika to komi na situation ba Ericho Tanabe boyo kanzembo ivre d'amour clipe pon nzembo bima nango deja Boyoka botala nano clip. Clip ezo pesa mutu posa kutoya yoka malobeza na nzembo wana me nzembo neko découvrir nzembo wana me nzembo wana c'est danger. Boyoka deuxième partie ya nzembo wana rumba wana. E naza koloba fe erichata na bifoza la paix prudent puisque na mini choyo. C'est lui qui détient makambo ya wenge. Ba vie basi ba pesi lupemba. Ba vie bazomona ke bazoleka bazokola. Chaque fois que mutaza okola alinga kasa a régénir makambo mususu bango bazomona ba ko régénir wenge na bango bamoni ke héritier za mieux placé pona makambo wana alors héritier soki vraiment azama yele il faut kangama na eloko na il faut za la prida na makambo za ko sala minicho puisque c'est lui qui détient pouvoir ya wenge soki asali erreur eloko na ko limo ayo ki maye bot bozonga sima botala likambo fuera lobaki apesa ya $50 alobi petit lia eloko yo moko
yo moko kokabela mutu te. Après wana héritier sika nyoso akendeke plein ba kendeke ba kindu ba uvira kuna plein lelo soki bazolobela makambu ya musique na ki génération lelo héritier comme parmi ba les quatre premiers ce balobeli fali ozala inosbi fere héritier comme wana Kofi pe azoya héritier akoti na carré ya bato bazoloba comme lobela bango mikolo puisque ayebi ko zwata ayebi ko sauter na opportunité oza ko pesama ola ko finga ye bato baza ko finga kaka bana wenge ya wengeza la Fabregas baza ko satake na ye bato ya bagola baza ko satake na ye azala bon azala mauvais azana charge oyo aza ko ni po aza okumba ya wenge faire pe azana charge ya wenge Fabregas na wenge ola ko simbana bokomo bunda bokomo so na tribino. Et puis, bon, le bake falia ko le kabino te. Ako le kabino te na nenge ni soye boza divise, boza ko bunda tout ta. Bana kartier la te, bo si bo moni bango baza ko bundi sa mfali. Bo mona bango place ni baza ko bundi sa fali. Baza ko soutenir kartier, ni stade na ye. Baza prepo na koya na ba stade ne koyemba. Mebino boza ko bunda. Eza la selo zo bundi sa eriche. Eza la mutunyo sa zo bundi sa wenge. Wenge boza ko bunda antrebino. Soye muta lobi boye. Ayo longa kuna oze. Me en tout cas, na zolo baba verite yango wana. Ba vérité yango wana soto zongi sika lelo na kilelo na nzembo ya faliwe utiko bima ngana lingaka na sepelaka na côté ba evre côté musala na sepelaka na fere gola pena eriche na ba maino smi menzembo oyo seyo soto zongi pena to tiki ba biloka pam ba wana nzembo wana za kitoko ayembi na minute oyo falia zongi sibiso na ba muziki ya kala. Texte ya fali pou peza kitoko. Texte ya fali pou peza kitoko. Batu waza okosome mizika fali pou pa. Kaka boe paske bino boza divize. Ole boza la yini boza divize. Bo, kote komi batu ya fali, batu ya fere, batu ya boe. Fali batu ya katye la te ba kusuteniri ye. Soka batu ya fali ya kofi batiki, me batu misu swana niso baza la kasima na ye. Bino ya wenge sika mutu ya Fabregas, ako sepela na fali, la fere te, mutu ya fere, eriche. Mutu na mutu, boza ba parti mike, boza ko kabwana puru rien, boza ko kabwana puru rien, boza ko bebi sa valer na bino, boza ko boma force na bino. Ba generasyon wenge, boza ko boma force na bino. Ya. Yeah. Boza ko boma force na bino, pamba. Soki tolobeli barumba lelo o ezako beta o e batu bazako sepela nango e komi sika seyo o ya faleza kitoko mutako wanga na etalire nzembo aneza bien texte nango eza makambo ya ba esanite alongoli na kati finalement fali pupa ameki koyembela batu nzembo oyo batu bakoyoka na ba parent Ivre d'amour ya Erichota nabe très belle chanson bakoyoka na ba parent ba carte rose ya Ferigola ba très belle chanson mais ezoke ne sika na ba promotion ya Fali pupa eza kitoko ezoke ne bien promotion ya Erichota nabe mikolo ezo matamakasi promotion ya Ferigola eza net ko stationner ba o baza pembeni ya Feri o baza na charge ya promotion bolo bakateke azoteka makasi na Amazon bo pesa biso ba nombre ya ba ya nini ba nombre ya ba ya koteka wana bola kisaka biso pe puisque soki mtazoteka place moko bat bateka ka place nyoso fali eri nani inos bazo teka na Boomplay azoteka na iTunes azoteka na Spotify azoteka ba place ebele il ne faut pas koloba ka mtazoteka place moko ba écoute ba nombre d'écoute la kisaka ba nombre streaming Fere gola kote ba streaming na eza na se. Kote streaming eza na se. Oli yako loba kabi lobela yako yako kaka kofinga kabatu. Bosa la nanu nini retrospection. Bosa la pe analize. Pourquoi fere bazako streame yete? Pourquoi bazo streame fere muke parapora batu misusu? Biso ba goloa ifoto la muka. Biso ba goloa tozo lala. Kaka bilobela paske ba lobi azote kamingi na Amazon tolali na biso. Fierté à faire égola, eza komona ete toza ko consommer, toza ko teka, toza ko télécharger. Boza ko bundisa ka batu, ba manager bozo bundisa na manager, bozo bundisa na manager pona ko zoka ka ba kiba soa aimé soa vi soa koni, nde boza ko bundela. Pendant que normalement il fallait ne faire ndaza la liboso biso sima, mais bino bozo linga boza la liboso faire sima. Bolingi boye bana place ya faire. Fere mutazo pesa bino makambu. Mebino bozo inga boye bana plasi na ye. Boza ko boma inini visibility ya fere. Boza ko boma visibility ya fere na makambu na bino pam pamba wana.
et toza koloba bino nde bokoya ko finga bato bino bato tout boza pemene ya feri boza na capacité ya ko bimisa ya ko bimisa ya ko su ya ko futi la ta sale ya ko ya spectacle parce que za na Paris za na France nini nde zo zanga bino bobeti bo, bo, seta ba stade baba nini baba na ba sale a Paris makelele kaka ba selfie na bino pa mpamba ba golwa ebele bazo se plana baba kamuna bino te sere wana bobengani ye akei na ye Instagram na la kisike bobengani ye aza incapable ya kosala musala ye moko a démissionner bino depuis faire azala ki wana bozaki ba incapable kosala makambwana lelo faire azusha sa kota na ba ya kozwa mwasi wana azo yoka na makasi azusha sa kota na ba soni musique bozo ya kuambrier li sutu faire po azonga si ase produire ye moko bino bozo mona te bozo mona ke bozo ko ambrier bato bozo mona te bolingi ka ba bino mutu lokola inos bi aye lobby bakomo lobele mingi koleka faire gola mutu lokola na soki na nyoyo babina file baba na kolobela bango par rapport a faire gola bozomo nango pe bien bozomo nango bien bambriema boza ko sala boza ko mona eloko nyoso faire za grand koza la grand eza ko mesurer 2 mètres t grandeur ya mutu eza na ba eve mutu lokola bina file is impossible na France alobisa batu bata la mingi koleka maloba ya faire faire ça l'interview bata le muke mais o capeti lokola babina fila ça l'interview bata le mingi bozomo na ngo normal c'est que il y a quelque chose o eza kotambola te na entourage ya faire et loko moko eto bengi marketing na ba côté promotionnel eza kozanga bolinga bolinga te côté promotion na marketing ya faire gola bozana shit bozo sala makambo na na ki congolais bozo sala ngo na ndenge international te bosala botika faire gola evoluwe botika faire gola sala makambo na ye botika mamkimote mama bewana na suke liawa ezanga mtu na bino Gilmas toujours na kati ya chronique d'Inès TV oyo ko se plan émission a partager o liker o commenter menga na za pona ko pesa bino toujours banalise bio à la prochaine et bye.